na pesi mbote na ngai na balandi nyonso ya mama lamba show tv babonne na biso esika bozwami shalom que dieu vous bénisse et na pesi bino mokolo elamu nzunga mama na lobaki ke e il faut eto kaka to mabari pa ba mini na biso ya sika milo wa sika makambo wa sika to biki tango kala za e kaka ya so suma tembele dongola na yupo na steam na o lo de mona matembele o kachika ka to zuka makasa to lambeli voilà lelo ma passa o lamba na zo lamba na nzungu na o tokisa ngolo wa ben ka libongo libongo li limbongo ngolo voilà na ina steam musu se o sel la ngolo ya nzungu donc na bana na be piste na nga na okalinga so na kalingi be piste na nga après na kamati libongo na boki na kati na tiki mai na homo to kapé ebi moni étape to koti awa bozo moni za mbisi na biso ya ngolo na bato bali ya ngolo pa to suba linga ba mbisi ngolo te mbisi era na ze iso sukoli ya ngoki toko très bien ozima mai na ya tiède na mungwa sel mungwa kamati oti na mai usukoli tiki mwa mukeva na to mungwa écoute la katina mbisi avant bana olamba yango donc yango yo poisson chana biso déjà prête donc to changuna mai ya tie depuis na mwa salé mungu apo kota ili mula pese et sote si si ton bois ka mai oyo et to kena procès ya ko kalinga mbisi voilà yango yo après ko sukwa mbisi na biso ya libongo moni mbisi na biso yango yo na sukulo onza très propre. Na ok, esko yoko, sala, to sala sauce na biso, nito mbae kakile, to sala sauce na biso, to kalingi, matungulu, ay, lembi, muscade, bilo kono soko balambi la kambisi, to sala mbae kalinga nanu, avant to chambisi na biso, yangolo, yali bongo, na kati ya moto. Elambi le keseni, mille femmes, mille cuisines, à chacun sa façon de préparer, à chacun le savoir. Maman lamba, ezo benga bino nyo, surtout maman oyo, aebi kai, atokisa anzungu na ye, et toka kalamba kalia bien, kouya koumina so ba recette. Ba recette, nito yango besoin. O lingou lambe la biso ngolo ya okalinga, bache mousaka, bache mongo ngolo, bache mwamba ka yo. Voilà, donc lilo non salango ya dar dar, mais bo sepe la lango kaka. Amini yango awa nzungu na ngaya mounene, penye yango espace oyo. Benga nzunga mama koti na kat na procédure ya osala sauce na biso nzunga mama famille to baki nzunga mama metoka na che huile nanga deja moto isizwa ki na kati ya ya nzungu nzungu nanga na benga nzunga mama famille oyo za pa munene lamba très bien na che oignon na ai amoni oignon na ai yango yo. Abonnez-vous sur ma chaîne YouTube Maman Lamba. Après, je mets ça. Je rajoute ça. Et l'ingi, meilleur MBC. On a des pistes, non, dis non. Bozang, ça te... Voilà. Au tchang, on m'a été. C'est qu'il y a un moment là. Nous, dans ma famille. Et Bella. Moni ngolo dimisi mai na mokonde kana kalinga ki be piste na biso na kalinga onyo sisika moko na zwingolo na tie mai ya ngolo ibimi penze ibimi to ki ngolo tie beli na mai na moko donc yango moni ta mai bimisi.
Voilà. Bon, on a besoin en haut. On a nos liens, on a ses moules. Donc on a ce péliquito comme à casse et côté tomatité, mais oui, on a la couleur en haut. Ngolo. Abonnez-vous massivement, abonnez-vous, partagez.